Alpha. Mobali naye a kufela ki yaya naye. C'était comme ça, non? Oui. Le bail qui photo qu'un de retalaye. Quand ami balé pesala ki a Nathalie. Nathalie pe mobali naye a kufela ki yaya naye. Le quoi tokutani boye, c'est le moment to décider mon colonini to qu'un de retala bango. Comme l'association Nyonso et Zalarake, Mouto ya Kotizaka, yende bakene kotale avec assistance. Mouto ya Kotizaka te, bako kene kotale kane longi apamba. Yango tu benga ka Joël Mukwanzo biyo kanisi oza mwana muke, oza deja mama. Nanda kwa libala. So ki alfa, azoya na konti na ye. Yo pe foya na konti na, na yo. Alpha, koyana pona yote nono. C'est comme ça. Alors, yango to kende kotala bango nyoso mibale.